Chers amis, chers amis, chers amis, chers collègues, artistes et musiciens de l'UMICO, Wabino Ndeko, Adrisha Tipoti pour Barico, les flics, les satellites. Bon, et le roi Kende gauche, droite et zalité. Ngaï, jeudi, Nabutu, Tchakakongo, à Benginga, le mon frère. Des fois, au bazo Kundaye, sans keba décoré à titre posthume. Ngaï, naïb si batu na ezagina bisoni surtout en réunion et pas à présent Dios. Naïb si bama sanabino, nga na travaille kana général André Matou, nazo c'est la notification mais naza déjà na kata mami ya boîte et pas iba na chancellerie et pas iba décora batu. Na benga na novi. Na bengi général na miso batu to ya mbité. Je lui ai fait un texto. Texto ana. Tant on a sali le texto à réagir té. Bon, tchakonga bi bon hier tout tambola na tout me ko bouger. Le temps toujours linga ko tambe ko tambola na pa. Nga na si tchakonga na binga na za na entrée facile na ndako gouverneur, tout kené na ndako gouverneur na boutou. C'était vers 22h. Tout kené na ndako gouverneur na tchakakongo. Tout komi na tchakakongo na moni pe vieux, na ebisi vieux na epa na yo. Problème ni nabi non vie problème les alliés à l'artiste et à la défao ba décoré et bon à décoration et à te ba singe biso 6 850 $ gouverneur à l'obby merde mais je viens de remettre la somme de 25 000 $ chez monsieur Adios Alemba au moni bino ba artiste tant au banaco sunga bino te beaucoup bando mon abisso ma b bon à mon abisso ma b bon mon abisso ma b alors 25 000 $ voilà et sali nini. Nabi non, biso to moni en hotel. Bi non, bokende allez-y demander monsieur Adios Alemba. Mais je suis désolé. Je suis complètement désolé. Comme to longa ki on a ba 23h30, tala na ba couvre-feu pepe meni, et ba couvre-feu déjà et bandi donc na bon tchakonga yo tikangati na palé mais nzela to regretter. To lobi mais président Adios a pesi biso compte rendu que ministère et la culture ba pesi 10 000 $ pour na makama bobsek. Il faut foutre un artiste, il faut qu'il y ait quelque chose. Il faut foutre un moto studio, quelque chose. Mais nous avons un peu de compte rendu à 25 000 $. Donc, si vous avez un ministère de la culture, il y a un gouvernement qui a été. Dès là, nous avons commis la vie à Dieu. Mon vieux, je ne suis pas gouverneur, mais je suis en formation pour faire tout cela. Parce que je suis en train de faire. Na koyo ko bandambala moko tomboka te po nazali bomati. Na bengi via Dios na bivye tala makambo za boye. Na koyo na tongo a répondre te. Na tongo ba 9h na komi pa nae. O abimika siko bona ba vie Socrate. Na bengi via Dios na bivye nga na za a photo solo la. Eh Trisha, ngai na bibima makambo na ngai imikona bino wana ba komko sakana na batuko manke nga respect, hein? Soki mutalinga ba makambo mbongo oyo ya gouverneur atu na maître John mutajere mbongo wana na ebisi na bivye. Na zozi la yo. Na fani na zeli ti ba 13h a été. Na komele na bivye. Na ola ke bino no ba message na komele ke na bivye. Mbongo biso toza a ozoki 25 000 $ oyebi si biso to pesi biso rapport wana ti toza quand même ba noyau ya kata boîte na yo il faut rendre compte po to lingi imiko ezala su ndenge ezala kala te to lingi imiko ezala na transparence soko moni lelo biso ba o toza musika na bata sokoda toza yo kala te parce que transparence ezate oh non mais il faut botuna maître John oh na biso bivi a Dios maître John aza membre imiko te aza artiste et musicien te. Bah oui, qu'on peut s'aimer bon, artiste et musicien à gérer. Parce que, nous avons un maître John Viewana, à la franchise, pour nous avoir Viewana, à la moutou moukou correct. Ce qu'on a dit, peut-être, nous avons un bon bon artiste, il y a tout solo là. Mais nous avons les Kélivier, il faut tout solo là. Oh, Trisha, bon, on vient comme au Tomboka. Bengi dikando, ah petit la sakana na ngai. Ah, ba bizale la yewana. Mais bizale li na nga parce que na moni moibi. Ba Congo ba lobby Bantando balobi mwenindo kikata. Soko mwenindo kibelela. Yango wana na belela ki. Tupandiko sora na via Dios na ba telephone, na ba texto, ti suka. Eko sila, baba mnaipi kwa hibisa ba dikando, na hibisa ba master misusu. Na lobi makambwele kibo, itala mbongo, bo ti suka. Via Dios azoli mwondi mambongo wana te.
Alors, comment ils prennent les cas na télé 50, na salle à paix, na ben mission internet pour na expliquer ma kamambongo na parce que et bimi na monoko ya yemo gouverneur, mbongo bimi na poche ya yemo gouverneur. Donc na zané loko bangate, soit qui même ba porter nga plainte gouverneur a témoigner pour nanga, ba service à gouverneur ba témoigner pour nanga. Na comment qui na niveau wana. Nde ti na ina le kana TV na moni di kando abenginga ke noko sana ni mission te o moni imiko ezongi sika tokoli na nante za ko salir ki imiko za la no calme dozinga ti suka suka ba 23h ayi ko benganga ke no yaka to luka pensa dios to solanga bina o luka ini pona zo sola na deja soka za cooperative fifa 500 ke no le kinanga mo elo ko kota ki na sali bona sali boy to vanda sko en réunion to solo la to évaluer ba dépenses. Bah dépense c'est le cas verbal mandingona ils ont insensé parce que bah écrit faut ils ont la cas à chaque dépense à chaque mbongo ils ont bima font malo imiko ne le font malo bien ils ont une nouvelle formule ils allent imiko y a bah jeune imiko y a bateau y bazar dans monde android bateau bazar dans monde moderne bateau bazar dans le modernisme aux omona dans le modernisme ngana koi kolingate na tout ça la imiko y a bah tintin. Voilà, tant que mon aveu est engagé à Moulaï, dès la yego benga président Dios, to ti suka suka babé babenga, to côté na président Dios avant de singa na dikando na Saint-Pierre Roger, ayebisi biso le bino balé kinanga ya solo na zo kimbongo $25,000. Wana bivie bongo pourquoi banda kalano za oli mondi maté. O té tant on a eu 25000 wana maître John a katakina nous 7500 coûte 8000 ya yemo kwa kati. Dans le bivouac de Dieu, n'engue na ebelio, n'engue na ebeli maître John, mbongo matanga, oyo ba pesi po e sunga ke devant le manandenga bien. Et comme il sous que oh maître John a kataki 8000, ça je suis pas d'accord avec toi. Ote bosikoyo redipe ayiko landanga wa lokwa tokendaka na bango redi azui 1000 mbilabela azui 1000 manda chanta azui 1000 bosibosiana azui 1000 eme basaya azui 1200 tchakongo azui 1200 na bivye. Mais ndeni mbongo matanga boko miko se partager yango boloko la bo partager yango c'est que zale sous destiné na matanga te pesanga pe yanga ono le kinanga nazana mbongo te tinanga isimba na $100 total na ose la mbongo mona ozwa pa bahati le kwebo na kweba obaxer la yonga nabi siko a opesinga siko baninga msote nga mona ebi ne rasala na ebi voilà et pas eto yali. Alors na niveau oyo il faut biso ba artiste tous à la conscience ya ba makambu na biso nani azo diriger biso même ba président Verkis c'était pas comme ça na lo barango ba te bele ba benga Verkis moyibi na mboko yo baza ba ignora ba mema masumu Verkis même na sokoda lelo ba tbazo le la Verkis il y avait de la transparence Verkis ta komaka ti na niveau ya koloba que ceux qui to sali perception il faut après 3 mois to tchaka non monter ya mbongo biso to percevoir. Pour battre bas en bas idée tant au foot à bas on baye bas quand même le quoi au foot à bas pour forfaitaire baye bas que tu cotes ça qui t'as mis $10 tu caboli bango $7 pour négocier ça prévu nani ni selon statut $5 tu tiens à social $25 tu tiens pour nos frais de fonctionnement alors c'était comme ça la transparence donc et là on a le besoin on a quitte à vous bah artiste boye bas et pas itozali. Sharon, omoni vidéo ozo circuler o ya comment on appelle ozo ba réseaux sociaux ozo circuler ya nanyo comment il s'appelle Jibena na oyo comment il s'appelle Christian Tshisekedi na Jibé o ba omela cigare wana obi ke vidéo wana et rappeler nga quelque chose et donc rappeler nga une histoire siko yo. Le bat ba oloba nanga bi yo ansine nga zo kumisa baron le baron tout ça so nga zo kumisa wana baza makam na bango yo moni yo ansi tata mukolo kwa jibine nga ya kumisa mutu sa intérêt nga bi yo kumisa mutu sa intérêt azana ba intérêt na ye ba pede wana de sa pede so ki paye ye kristian za mubali na ye kasi ngona zo kumisa te tema ki son vraiment de ki commettent des abominations. Ya wana zo kumi sa ye, les barons po ayebi ke non so kumi si bongo te akolia te. Po ba wana ba vina bongo salite, wana komona ka o moneka bongo njo asia komana ye mwa si ya ye Christian wana, ye jibena komana mwa si ya Christian wana. Un papa comme ça, obi ke jibena zana, ah, jibena kwa za ba 53 ans, 54 ans.
Bah oui, bah 54 ou 53 ans. Et dans le Moussa ni Yangwana, j'ai bien Moussa ni Yangwana. Sharon, n'ayez pas l'oubli de Kambou. Oyebi, na jour mon abandon l'anda live mon boy. Na. Et ça qui n'a pas de live, il y a des filles qui sont là. Et ça qui n'a pas de filles qui sont là, c'est le solo. Abi, oyebi, tout n'a pas de. Azakina. Donc en fait avant d'aller mobile na ye mobile nesko awe kama mobile wa sala mingi emso no weekend aya ma emso albi aya emso na ba camarade obi ba genre ba mobile wa sala ke non weekend emso o mo ape boy na mo pot na ye obi ba genre ba ya ba mobile wa nat o ba sala emso weekend pour moi aye na pot ni na ndaku tu etu bolambi emso pe yo pe otiki no bango bimi fiona robi abi o mobile nga ya ba na pot ni na ndaku alobi ke non ngasko na efek nga bi ah ne na boye nga na okina nga o sala par magasin et du coup il mobile né alobi ah loko la porte nanga zo ya na ozana nanga mo côté comme yo zo keno sa ba magasin na bana bon tu peux partir et puis moi je vais rester avec mon pote donc moi c'est alobi ah c'est normal la porte na ngana ke na obeta tour na ngai na bana na ba centre commercial quand des ana porte biso tout okenda mo beti no tour o sa ba shopping na quoi et comme il y a mon beau moi ça m'a baqué à bien que n'aime moi tant moulaï puisque le baki qui est à ou mélanaïe comme à zana bana les temps les sabana au bicandé zala soto bimi et moi zala pe au vanina yo ozo se détendre et du coup et comme à qui bon en fait à 8 ans naïe passé ba shopping naïe à 8 voitures naïe à zongi tant à zongi on a ben à bien que na vie penda beau mobile naïe ben on a vie à bien. Il manque de rien bon weza nango ba na bango vraiment la vie est bien tant au cara zone est-ce que et comment est-ce que ndenge ni nyangwana azonga ki moi un peu en avance mais avance pe a mingite mais aki déjà ka po quoi akuti est-ce que mobile na ye est-ce que po bana balala ki na voiture yes ko yo akiti a garer voiture na kati ya lopang na bango ezaki na poto kaka na Londres a garer voiture na lopang na bango tant si c'est au garer voiture abi bon je vais aller voir mon mari comme ça na oyeb sai que non bana balali comme ça ya kozwa bana comme baza na kati ya ba voiture hein, a tombola bana a ko tsa bango po bazaki vraiment fatigué yaya akuta pena jo na eko bazo gumba akuta jo na e ba gumba esikoyo pa master ni wana yaki omoniga master ni wana obatika ki wana oba beti masolo boy na boy akuta abi sikoyo abi chimba na koti na ndako ba abi atuna ba kuta koti mobile ba gumbe kaka na salon donc bango na bango mibali na mibali ko donc akuta pa mobile na ye bazo bimala muninga ne mobile siko mobile na ye alokola mwasi ye sikoyo ye kamarade mobile alokola mobile abi bazo yo kakutu te ba continue ka ba yo kakutu te ba continue ka ba dance na bango ezanga musique wana anga inzame mo kileta obeba je te jure Sharon alobi akuti bango bazaka na dance na bango ezanga musique wana ye mobali abi mobali azalo kwa mwasi nabi mi abi aganga bi donki baza ta kunete comme si je suis pas là abi on a moné bon comme un monstre abi ngabite baba ndoki abi donc ndenga la telemaki c'est impossible que ba mona ngate baza ko mona ngapo parce que na côté na salon donc ba on va s'attendre qui te na ko comme air wana et du coup tant à côté ngabita là tant ba si alobi tant peu ba silici et du coup ba fa na bango pe normal tant ba si makam na bango abi baba ndoki yo pe moi sinon ko tu bongo eh ba vandi pe normal abisko yo mobali pe atu do moni ka makamane leki moi si pa tu na mobali te mobali pa tu na moi si te siko nga bi eh siko o tu ne te poani ponga la o tu no Sharon nga na ko tunda yo et puis eh nga bi moi si ono wa gentil abi a o tu na ne te donc abi ba vanda gata ata tsuki kombe de tsuki 2 jours 3 jours ba tu na kesho te nga bi eh. Donc abi donc ayek o comprendre que mobali na ye ba mbongo na za nango asala ka ba viwa na parce que za na musala moko ya bien la dame elle dit qu'elle manque de rien mais donc ayek o comprendre que ba va na viwa na nga bi eh omoni songa na uzopea omoni ndi to na verbe ko na zupe ya mai pizza na bibisi ba glaçon na frigidaire na tie na sopelo na nzoto je te jure
Loba penyako oza pe amobel mobwe ngana ko sopelo mai na frigidaire oza frigidaire pena sopelo mai c'est quoi ça abi mobali ne propre nga vite na okokati loba ke na linga kote me sopena na linga ko wana ba critère na ngana o sopelo mai pe ay malili na okezo pe amai na na frigidaire na sanction ba gdaso na sopelo na nzoto oh c'est quoi ça ngana ozo atno c'est vraiment triste hein. Na bi mokilo se komika na suka pardon Sharon. Ko se kate. Eh! Pardon. Na ko ipse loko moko kabea. Tala soni mususu boki ko pesa biso na Malawi, kabea. Afana zonga na Afrique du Sud. Botindi colonel na bino oyo colonel Chibangu, botindi po akende ko assassiner ba onyonso bazaba opposant ya Tshisekedi na Zambie, akende ko boma. Ba opposant moko na Zambi entre autres musiciens oya yembaka oyo nani o musiciens yembaka nani djembe wana soki djembe kombo ikiminga nani soki lima ndibo kombo ikiminga katange wana ebotindi John Chibango na ndenge ya kuzu akende koluka il paraît John Numbi aza na Malawi John Chibango kabe anaza koyebisa yo akoti na Zambi ba detecte ye na service ya renseignement ya Zambi aumbi bango ake na Namibi bakangie au naza koyebisa yo John Chibango bakangie lisusu na Namibi azana Namibi kuna ko ya bino colonel obo zobe John Chibango toujours muluba bakangie kuna e chilombo tango ake ina na renyo oyo ya Sadeko ake yo akendaki ko plaider pona babi msa Chibango babetie kara ba saboter ye le président ya Malawi a saboter ye donc ba yoki ya ba yebse kutu soki oyebi ke biso tokangi awa sala makasi yo moko o libere biso toyebi te so tokangi awa e pourtant John Chibango aza kuna o bino zobenga president ba sabote ye tozonga sko na Afrique du Sud kabea tuna bandeko na yo bandeko no ya baluba oyo baza na Afrique du Sud kabea ba yebisa yo nini oyo gouvernement ya Afrique du Sud ye moko president ye moko Cyril Ramaphosa ndenga sale chilombo ba boyi ambassadeur na bino o nyalkero rwandais wana ba boyi ye ya mwasi Chilomba bimisi ya mwasa tindi ya yane ya mobali ba boyi na ye. Afrique decide yebisi chilombo to yebi famio komi sije rwandaise. Baza ba rwandaise. Famio eza famio moko rwandaise ba yebisi chilombo nengwana. Oyo ya mwasi azalaki deja na Londres. Abande azaki kuna komi ba yebie komi rwandaise. Tina minuto na zoe psoka beya. Na Afrique du Sud, chilomba tini na ambasader te. Ba boy famia nyakero. Balobi famia nyakero. Eza suje. Oyo bango ba yebi komu famii rwandaise. E yo zako yako sala ba betizi nwa kubwaka ba bilo mwezangi tina. Bo zako yoko mempa sonyo ba zoe yoki sa chilombo. Tuna informasyo Chibango na bino John Chibango. Aza prizonye na Malawi. Bakangie na Malawi na dosye ye. Aye ko assassiner ba politicien ba kangye na Malawi Zambie pe ese kotisela ke dossier parce que aleka ki na Zambie ba détecté na Zambie aumbi ake Malawi ba kangye a tozol ba asia kangami kuna John Chibango yokabe soni bozana ngote soke za ikabila mbere ba libéré président ya président Tanzanie tant kabila senga John Chibango ba tinde light mebino ye wana ba kangye kuna boyo ka soni bosambo na note boko sambo na mboka oyo bozo sambo na note bako sambo sa ti chilombo akosambo do akozanga ngame place okende kufanda estangu chilombo ko sambo nde bino bande kone bakabea to ebite soki bina na ba province nini bokozala leze ngale ebisa kabino polele ne ebisa kabino polele parce que na za kongole lokola yo za kongole lokola ngai tangu yo za na difficulté ngana za na zota la yo mabe oyo bino bozo sala chilombo soki abimi ndeko nanga koza peyi moko te koyamba bino kombe ba refugie e kozala te sobo ke na peyi wana kombe des esclaves na zoe bisa bino verite ba yebi ke bosi bo trahiri mboka na bino bo bebisi bo bande ko kumisa biloko mabe president ya Burundi asali ba priere alobi bo bengana demo abima demo seki president ya Burundi priere basala ki azoe bisa na bakongole bo bengana demo asana si voisin na ikagamba ya kuto alobi demo me bino boza kwa buye demo ana et puis boza la na difficulté yo mulubo kende na Burundi ha okende koza l'esclave kuna po bakoni ndima yote bo apuye demo tangu siko batu babimisi mi bipepe ana bino bolingo kende na bipepe kuna bako chabino ba esclave
ndenge ngonga ko changer ngoy kabunda sa moni musika a changer bino pe bo sa makasi bo changer